Bana nsomi ya mboka Congo na pesi bino mbote lelo tozali lundi non mardi le 19 décembre 2023 na tozana toujours na cadre ya élection mboka na biso lobby déjà à partir à minuit masolo ou Italie campagne électorale et sili tozabongo lelo ko pema ba candidats surtout ba pema biso moko peto pema pour na lobby le 20 que nous reprenons na moto oyo à Sengela qui t'a dit que tu as dit que tu as dit campagne électorale que tu as dit que tu as dit bazo linganeti ba mega rosolo la eta ba Corneille Nanga. Corneille Nanga na rappelé yo ponga na ko rappelé yo a parce que l'air ngana orinyé na miso Barza Corneille Nanga yo yé mbokatié oyi yo mta salué a plus mabilu yo mta salué a plus mabilu mutoyana yo ngai témoin ngai oyo na ko lo en tant que rapporteur ya groupe Terre d'Avenir na majorité présidentielle tant bazo négocier Baboy Malonda, Pius Mwabilu, aza parmi bato ba telema ino, ki aza na petit na ye moko, petit na ye wana, yo. Yo bo kilo na ye abima depute na ki chasa na vote, asa la kampanye kote ni. Yo Corneille Nanga yo. Yo Corneille Nanga, petit frère na yo, ba bo frère na ba leki na yo, ba ganyan vote na kini na kontini. Alo tala ba petit mousulo ba Corneille Nanga, bo kasete so ginet yo, bo kwe ko intimide, Congo, Oya biso ba zakari ba to ko chapwa. Donc okay no ka ko ba sa liste kaka ya ba yuma lokola yo ba ngoto ba ba mendre lokola yo. Oyo bokie kuna bo lia ba mbongo na me yo e logo te na Congo. Yo ba sali yo ko sala ko te me tanga zakari ba ba sote on a efo perso. Yo a télécharger yo Corneille Nanga yo. Yo a télécharger. Eh yo kan si yo pena yo Corneille Nanga oya peno bandi pe guerre na Congo pe bandi pe guerre ki. Et petit, il bon, ça vient de bon, il y a ma commission, ma me belle, bon, quand ça le roi, ma mon, on a beaucoup de venir à battre. Hein? Yo, qu'on a une langue, appelé yo. Hein? D'abord, c'est long, déjà, on dirait, on dirait, on a canda. Yo, quand c'est pena yo, on a congo, on a pu tamboli inde in. On est en train de faire, tu as distrait. Tu as la maman a distrait. Pour bisonnette, bisonnette, tu as gagné, n'a le babonam, ta groupe Yoshad. Tu as la maman a méchant. Ya masola yo ya fidèle to mona neti pene faut toujours musu to zongisa nan to zongisa o comprendre pour modèle DSP ça la humilié modèle maréchal akima bise pe abso ngandi so boye barate siko yo siko Corneille Nanga yo kanisi pena ke yo ko sape rébellion na yo oyeti ki sasa tala facha lo bagango lo binanjili mais ngana lo bango depuis 2015 et puis j'y crois ngana mona ka faut to bunda na Rwanda wana. Pour na to beta na Rwanda pour na ngai to zipena que to tandis pena bana mibali to kanga atana maboku vous so comprendre ba Rwanda ba combien kutu kasai central côté na zalaba to baliki ba on a nombre to ko zopena donc 1000 congolais contre Rwanda mo to fini ba on a kingo to commence en province ti to comme na frontière à Kenya et ta ba Kenya Kenya bino bino ba nani ngo bino ba Kenya bino bo ba nani ngo hein ba fomboka yo se pena kino ago reba ko fana Kenya Fombo kamongo boye. Tala. Na sengi na ba kinwa tu oyo boza pe na ba fumu, ba spiritu tu. To boykote na tout ce qui concerne le Kenya. To boykote ba avion na bango. To boykote ba bank na bango. To boykote na bango to tala. Ba mboka bike to ko kamo na bango na miniti to vide bango pema. Ekonomi na bango lali. Eh, ta ba Kenya. Bino kasolo kwa bino Kenya, bino boko kaza baza rebellion, boya lisusu. Biso na bisino kaka biso ka biso ata mobutu kaka nanu to na méchant na bino osangana te ya modelo afdele ya e kota pe saneti ba makamneti ka neti te to pia bino sou tanta ya tour obo ozwate ya tour oyo congolais tout aza debout azo mona clair wana premier page ya ba Corneille Nanga oyo ba gako bag sa liste ba mendre ya ba yuma ba ngoto bobo ba tamikie mikie basu ba mongo na nenga muyibi. Bazou ba mbongo na nenga ko nyoko la ba Congolais, boko tere na kutra biso ba zakle, ba efo per sote, ba tu pamba pamba, boya,
boya boya kabome kaboya ya turo ebiso bato banda bino ba yuma ba ngoto bo banyanga la kata mongo bo bino kasi su boya soko taboka takura ban tout ça deuxième mise au point Zakari Barabas leader et prêtre sensei au sara na beti yo deuxième mise au point yo na la ngwa chambu na Jean-Pierre Bemba yo na ngwa chambu na Baimoto yo yo ebisi bezairi yo yo on a tiens mon Jean-Pierre Bemba Baimoto à lobby pour l'école au moins la calme ça la keba na nenga normal Jean-Pierre Bemba au lien Moïse Katumbi na nenga normal bon ça na ba tout temps à répondre et moro après faut toi la bino maela à porte mit période ni bon madame boulou boke ko lu ba aker pour ba ko tiap trouble na kata Congo boko sa boko ta guerre na mboko bino mi comme ba makufa pour na mboko ba civil mon bo bana ba civil ba tata no ba civil bino kasi bino boko sel na kata mboko Jean-Pierre Bemba ça noko anoko ta joana beta 10 ans la prison hein, keba a ya lié la bina bouke la bino bemba na maboko boka mwe koma suma ka mususu tala voto ye eza la okazo te ke bino ba yuma moko boye boka nsa neti tozongi sima biso ba patriote to ali biso ba kolo Congo to ali biso ba oye ba yanke to sala ba preuve par le passé to ali et puis nan na beta n'équipe ratate ala boke bana bino to atanga ba patriote bon, il y a un problème, il faut voter les cabines, il faut voter to continuer à faire solo. Quand il y a un boulot, il faut voter les campagnes, il faut bien, tout le monde a sali campagne, il faut sali campagne, il faut truquer ma image, il faut truquer ma image. Et mon ami, il y a un candidat, même un député national, même un provincial, tout le monde a sali campagne, il faut sali campagne. Il faut que ma bino, il faut bande à S. Il